Tolingaki toloba eloko mosusu mais kaka na adoration après na prière to parler moke sur la prière. Amen. Actes des Apôtres, chapitre 12. Tu bandis avec ce premier tokitina se. Zambia pambola yo vanda kaka papa. Merci pour le respect à la parole. Tu gagnes temps. Nous lisons dans Actes des Apôtres, chapitre 12. Nous commençons par le premier verset au nom de Jésus-Christ. Vers le même temps, le roi Hérode s'est mis à maltraiter quelques membres de l'église. Mokonzi Hérode a commis konyokola ba membre ya église pona nini doctrine ezaki kaka ya ba pharisien, ya ba sadducien, ya ba scribe, ya ba hérodiade, makambo nyonso kimia. Metango doctrine ya Jésus-Christ yei na mboka bato mingi basepelaka nango te. Po esika bokoko ezalaki bokoko ezopanzana komo na Yesu Kristo ezokota wana. Esika magie ezalaki magie ezobeba komo na Yesu Kristo ezokota wana. Moto bakangaka yo mona azobima na nguya bokoko po komo na Yesu Kristo ekoti wana. Bato mosusu bakosepela nango te. Siko lokola Hérode azalaki roi abandi ko maltraiter ba membre ya église. Souffrance nyonso ezokomela yo. Tango mosusu difficulté ozangi mbongo. Diable moto azo combattre pour abandonner Jésus, pour abandonner Jésus te, Yesu akozongisela yo nyonso au nom de Jésus. Comme Hérode azaki na mauvaise plan, ba plan mabe, ya ko maltraiter. Écriture lobby Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Diable pe azaka kandenge wana. Asalaka azo continuer ko sala jusqu'à ce que bakanga ye. Lokola bakangi nano ete Nzambe ayebisaki Moïse. Alobi Moïse telemisa bendele na guerre ya Malek. Israël alongi solo mais drapeau etelema. Comment yango que guerre ya Malek ko continuer de génération en génération. Guerre ya Malek ko silate. Lelo soko longi lobi bitumba mususu goya. Eko changer ba forme mais na Nzambe longo elonga ezali. Quand Hérode a bandit qu'on maltraitait quelques membres de l'église, ok. Et il fit mourir par l'épée Jacques, frère de Jean. Azui Jacques apôtre. Babomi na épée. Ndenge tozalia wanzambe abongisela moto na moto. Mokolo na ye ya kolala. Tolobaki ke mwana nzambe akufaka te mais alala rande pongi. Mosusu na accident ya avion, mosusu na accident ya camion, mosusu na malade. Oya Jacques babongisela ka épée. Bato nyonso bakufa na epete. Amen bana nzambe. Amen. OK, continue. Voyant que cela était agréable aux Juifs, Tango Hérode amoni boyeke ba Juif ba sepeli vraiment mokonzi asai bien, koboma moto za bien. Mais lokolo ba ke Jacques azana doctrine ya Christ. Babomi mboka mobimba ba sepeli. Mokonzi pia amoni ke bato ba sepeli. OK. Il fit encore arrêter Pierre. Arrêtez le sous-pierre à bisoko to kangio yo po ye mutaza lokola likonzi na bango yende leader soko to bomiye doctrine yo kokufa doctrine à Christ kokufa te lokola Christ alobaki aller partout au monde parole ko kendeti partout au monde moto ko arrêter yango azate bakangi Pierre. OK. C'était pendant les jours des pains sans levain. Après l'avoir saisi et jeté en prison, il est mis sous la garde de 4 escouades de 4 soldats. Pierre est en prison. 4 personnes sont surveillées comme Pierre. Ils sont côté 4. Kaka pona vie a pris à Pierre. Pourquoi pas bakotika ta soldat moko? Mais bazolu gara que Pierre a meka ko échapper te. Amen bana nzambe. Même na sorcellerie, même na magie, moto mosusu ba bloquer
bazo surveiller vie na ye. Mais ndenge bazo surveiller vie na yo, ekoki na note soko ekoki mokolo yango ezali. Oko bima na kati ya prison après lelo ozo bima na prison wana. Makambo ya ser na biso lokola mokambi alobi lelo ezo suka lelo. Tozo botolo étoile na ezo bima au nom de Jésus. Tozo botolo po ya yo bakangaka bima au nom de Jésus. Continuez. Avec l'intention de les faire comparaître devant le peuple après la Pâque. Kokanga obaretaki Pierre. Eza na intention que après Pâques babimisa ye, ba juge ye, pe ba boma ye lisusu. Likambo nini na vie ya bana nzambe boye. Moto nyonso azoluka vie na yo nzambe akutana na ye. Pierre donc était gardé dans la prison. Pierre avandi na kati ya prison, ok. Et l'église ne cessait d'adresser pour lui des prières à Dieu. Amen, bananzam. Chose importante. Pierre na prison, église est pas boye. Batikite ko prier pour na Pierre. Comment na ka prière to sala za pambate. Prière eza na efficacité nango. Même moto aza na États-Unis, prière ko landa eti na États-Unis. Même moto aza na intérieur, prière landa eti na intérieur. Aza na France ko landa eti na France. Étoile na yo ata ekende ke wap na Rome to na pays nini. Lelo ekozonga au nom de Jésus. Église ezo continuer ko prier. Na moni ba prière na bango, maloba na bango bazali koloba yango. Seigneur, merci pour l'ingaki que Jean akufa na épée. Pour écrire l'obité rondo grâce à toutes choses. Mais oh ya Pierre, soko Pierre akufa sur na épée, mokili ba useka biso. Monisa signe moko. Po ba yeba ke yo nzambe na biso za na bomoy. Amen bana nzambe. Amen. Nzambe pe monisa signe moko na vie na yo. Po bato ya mokili ba yeba ko ndima nzambe akufa te me za na bomoy. La nuit qui précéda le jour où Hérode allait le faire comparaître, mokolo elandi po prière ya bandeko yo basambeli e matiti na trône ya nzambe bandi ko bouger nzambe. Seigneur, paie sa réponse. Pierre na prison telema muke wana. Joa Josué chapitre 1 verset 2. Po il faut ko sambela ka mingi pour l'église mobimba, mais ko sambela pe mingi pour na mokambi. Soki guerre ezali nanzela na ye bato bazo bima na prison. Bongo guerre na ye kozala ndenge nini. Donc ba ini oya yo oya ye oya boiso oya bango nyonso bako combattre ye po yazwa échec po misala na bango siko elongisama. Landa écriture Josué chapitre 9 verset 1 à 2. Nous lisons dans le livre de Josué chapitre 9. Nous commençons par le premier verset au nom de Jésus-Christ. À la nouvelle de ces choses, nakoyoka sango oyo que Israël a traversé Jourdain azokende na terre promise. Yoka makambo esalemaki. Tous les rois qui étaient en deçà du Jourdain, bakonzi nyonso bazalaki na ngambo ya Jourdain, dans la montagne et dans la vallée, bao bazalaki likolo ya ngomba na ba bazape na se ya ngomba, et sur toute la côte de la grande mer, na bangambo wana ya mer nyonso bakonzi nyonso. Donc na tana biso la toko ba sorcier, ba magicien, ba féticheur, ba tu ya misala milili nyonso ba mis organisé, ba ligue, ba konzi wana nyonso ba ligue contre Israël. OK, continuez. Jusque près du Liban, Tikino mokili ya Liban, les Étiens, les Amoréens, les Cananéens, les Bananiens, les Phéréziens, les Éviens et les Jébusiens s'unirent ensemble d'un commun accord pour combattre contre Josué et contre Israël. Ok. Pour combattre contre Josué et contre Israël.
D'abord, il faut pas combattre Josué, conducteur. Pour ce qu'on qui conducteur, va combattre contre Josué, contre Israël. Bon, il faut que prier mingi pour na mokambi, pe pour na lingomba mobimba. Amen, bananzam. Sambela pour na moninga za gauche pe droite na yo, sambela pour na mokambi. Pour ba konziwanyo so ba ligue, d'abord va combattre Josué, si ma bazongo combattre Israël mobimba. Mais le quoi Josué azaki dans Nzambe, Nzambe akolongisa Josué, Nzambe akolongisa pe Israël. Tika Nzambe alongisa mosali na ye, Nzambe alongisa pe yo na makambo nyonso au nom de Jésus. Continuez. Tozongi kuna sika tozalaki. Ok. Acte 12. La nuit qui précéda le jour où Hérode allait le faire comparaître, Neti na butu ya lelo. Gelobi. Bakobenga Pierre. Ba jige ye soka siliba boma epo esepelisa bayuda. Na arrêté ya roi asi arrêté yango. Ba magistrat ya Israël ba arrêté. Ba juif nyonso bandimi. Les serviteurs ba sadduciens tout bandimi. Mais Nzambe andimi nanu te. Ata bandimi mabe po na yo soko Nzambe andimi te sans effet. Toute arme forgée contre vous sera sans effet. Oh nyonso babongisaki po na ebebisa mon nom de Jésus. Kembo na Nzambe zinga yo pe Nzambe atombola o lisusu. Na makasi na ye pe na nguya na ye. Mokolo elandi. Kelobi bakosambisa Pierre, ok. Pierre, lié de 2 chaînes, Pierre yeyo. Chaîne ka mosusu simbiao. Mosusu simbi kote. Aza bloqué 16 militaires. Ba entouré ye. Bazo surveiller kaka ye. Ok. dormait entre 2 soldats Ba soda mi bale mosusu gauche, mosusu droite. et des sentinelles devant la porte gardaient la prison. Kuna lisusu ba sentinelle ba tondi. Ba o surveiller prison kaka po Pierre azana kati. Ok. Et voici, Pétala. un ange du Seigneur survint, Ange de l'Éternel, c'est l'Éternel lui-même. Nzambe atelemi ye moko. Nzambe atelemi pona nini pona prière bandeko bazali kosala. Et que toucher trône ya Nzambe. Prière peut kosala lelo toucher trône ya Nzambe. Nzambe apesa sa solution à problème na yo. Ange de l'Éternel, ok. et une lumière brilla dans la prison. Ange de l'Éternel a quitté. A commis na kati ya prison. Prison mobimba ki molili. Lumière ngengi na kati ya prison. Alléluia. Esika molili ezalaki na nzoto na yo, to na eteni ya nzoto, lumière ekota wana. Lumière est la présence à Jésus. Lumière est quand il y a prison. Ok. L'ange réveilla Pierre. Ange aïe. Continue. L'ange réveilla Pierre en le frappant au côté. Ok. Ange aïe. A tout Pierre awa. Pum. Lamuka yo. Pierre a sutuki. Ok. Et en disant, lève-toi promptement, les chaînes tombèrent de ses mains. Alléluia. Ange abeti Pierre awa. Pum. Abiya lamuka. Tango ka Pierre azo lamuka bo. Chaîne yango moko eyebi ke maître nanga yeyo. Chaîne yango moko elongo ekoi. Ba chaîne yo ekangaki yo pe banda ko katana. Ebanda ko katana. Ebanda ko koya. Ebanda ko panzana. Yesu a touché yo lelo. Et l'ange lui dit,
Ange ayebisi ye. Mets ta ceinture. Zwa ceinture pour Pierre batikaki ye nu. Tozana wa soda. So bakangi moto bakene prison eloko ya liboso balongolo ka ceinture. Longola e ceinture. Yango mokambi apesi biso sujet to sambela pona ngo qu'il faut qui m'a péché. Po eloko ya liboso diable yaka kolongola kati ya moto za ceinture. O za vérité, soko vérité longoi. Mensonge koti, orgueil koti, a juste ko troupeau a menacé yo. Tikanzambe abatela opona péché au nom de Jésus. Soldat bandaka kaka longola ceinture, longola soulier, si ma komi na bilamba mosusu. Ezaka ba acte prophétique. Jésus a ébisi Pierre, ange a ébisi Pierre. Tia ceinture na yo, Pierre a juste ceinture a zongisi. Pour ceinture longwaki. OK. Et tes sandales. Là tapé sandales. Et il fit ainsi. Pierre a sali kaka bongo. L'ange lui dit encore. Ange a ébisi Elisus. Enveloppe-toi de ton manteau et suis-moi. Zwa bilamba. Lata zwa manteau na yo. Lata landang 16 militaires bakei wapi. 16 militaires nzambe a frappé bango na pongi. Ba ini na yo tika nzambe be a frappé bango na aveuglement. Après ça bango pongi me yo avancé. Yo kende na yo. Deo balala kiawa KO. 16 yo bazingi 4 KO. Intervention divine. Tika pe intervention divine ya kati na yo au nom de Jésus. Alléluia. Bete la kolo maboko makasi ay. Suis-moi. Pierre banda botama mona nanu boete. Déjà désespéré abia moi sinangai bana nangai bakobo mangalo ko abomaki Jacques. Ata babomaki Jacques nepe ezaki moro Jacques nenzak ba bongisa. Ayo bakanga ki yonyo so bautika na soni nzamba ko délivrer yo au nom de Jésus. Pierre bapesa ki e parole. Na ville à Césarée. Nde Jésus a zui clé, tous les clés. Apesi ye ba fungola. Po ye moto akofungola. Mokolo apate compte ye moto alobaki. Po na Israël. Il faut zela na Acte chapitre 10. Aya dandako a Cornélie po na biso ba païen. Ako kufa liboso te. Mission nzambe kati na yo okokufa te. Il faut nzambe akokusa mikolo oyo apesaka yo. Hérode asalaki erreur. Okoboma Pierre ndenge ni wa mission nzambe za kati na ye. Loko anga na yo molimo sato azana kati na biso ba koka biso te. Alléluia. Suis-moi, landangai. OK. Pierre sortit. Pierre abimi. Abandi ko landaye. Ne sachant pas que ce qui se faisait par l'ange fut réel. Pierre azomona lokwa ezali kambo ya solo te. Azolota ndoto. Alléluia. Nzambe aselo grâce po ezana makasi ya nzoto te. Ezaka ngolu na nzambe likolo na yo. Ngolu na nzambe za likolo na yo. Ngolu na nzambe kangola yo. Ngolu na esikola yo. Ngolu na etombola yo. Ngolu na epambola yo. Ngolu na ye komisa moto monene. Soko tozobika kana grâce ya nzambe. Suivez-moi. 16 militaires KO. Deo bazaki ne koro akoro bakangami na ba chaîne. Batikali na chaîne wana. Bango batikali bakangami me Pierre atelemi. Ba ope bakangaki yo, bango mo bakangama. Bango moko bakangama. Nzambe abimisa yo yo okenda na yo. Et s'imaginant avoir une vision. Pierre azomona lokwa azomona vision moko boye. Tanga musu moto alala azolota azolia, musu azolota akomi na ville moko boye, musu azolota azana kati ya camion ya sika eza ndoto. Ekomi na no réalité te.
basere mosusu azolota abala me abali nano te ekokoma réalité. Continuez. Lorsqu'ils eurent passé la première garde, baleki premier garde soda nyonso okuna po nzambe moto alingaka moto alala to moto azanga kolala. Nzambe apesi bango tu pongi ya makasi. Ok. puis la seconde, Premier garde, deuxième baleki. ils arrivèrent à la porte de fer qui mène à la ville. Bakomi na porte ya libende monene. Job alobi yango alobi ke père a libende ezaka nde poussière. Tango bakomi na porte ya monene, porte seboni libende, Et qui s'ouvrit d'elle-même devant eux. porte talika oyo créateur te porte fungwami epesi nzela. Haleluya. Ata batiaki yo na se ya liboka epasuka. Ata batiaki yo na se ya libanga epasuka. Ata batiaki yo na kati ya coffre epasuka. Ata batiaki yo na kati ya kasho ebukana. Obima au nom de Jésus. Continuez. Ils sortirent et s'avancèrent dans une rue. Babimi ba traverser awa lokolama balabala oyo lokolama azaki na prison wa babimi awa akomi awa kanda tango bakomi na kanda Pierre abandi mwa mais o kanda te prison ezaki na lokolama mais awa kanda. Ok. Aussitôt l'ange quitta Pierre. Ange wa aza disparu akei na asisi mission na epe akei. Pierre atika suka zo continuer na kanda abandi ko continuer liboso kuna. Ok. Revenu à lui-même, Amizongi sikati na ye. Pierre dit, Pierre alobi, je vois maintenant d'une manière certaine que le Seigneur a envoyé son ange. Alléluia. Pierre abia siko na comprendre que Nzambe atindi ange na ye aye ko bimisanga na prison. Ange abimisaka Pierre abimisa pe biloko no nyonso. Abimisa santé na yo, abimisa vie na yo, abimisa nzoto na prison, abimisa libara na yo, abimisa ndako na yo, abimisa mapango na yo, abimisa bana na yo. Ozo senga bana ya mibali Nzambe apeso bana mibali au nom de Jésus. Luc chapitre 18. Nous lisons dans l'évangile de Luc, chapitre 18. Nous commençons par le premier verset. Ok. Jésus leur adressa une parabole Yesu apesi bango lisese moko pour montrer qu'il faut toujours prier. pona kolakisa te, il faut toujours prier. Faut sambelaka na prier mingi semaine oyo semaine nsima na pe manano okopema te. Bible elobi na biso kutu prier sans cesse. Sambela nde butu oyo koti boyo za na faiblesse remercier Nzambe. Seigneur, merci pour la faiblesse. Ngai na lali. Saint-Esprit a continué à intercéder dans la place na ngai. Mais ce qui comme minuit, telema sambela. Amen. Avant yakobima sambela. 1 Timothée chapitre 2 et zoloba kuku na biso bike. Timothée, avant toutes choses, faites des prières. 1 Timothée chapitre 2. Et vous allez bien. Nous lisons dans 1 Timothée chapitre 2, nous commençons par le premier verset au nom de Jésus-Christ. Ok. J'exhorte donc Timothée, nazolendisa yo,
ma sœur ngape nazolendisa yo, mon frère ngape nazolendisa yo. Avant toutes choses. Avant toute chose, à faire des prières, des supplications. Avant toutes choses. Avant Olingo lia osa nini? Olingo kende salle de bain osa nini? Bato mususu yoka sangote akota ki komisukula pe akwe akufikuna. Si bakufa ka ebele. Hypertension eboka ka bato ebele na salle de bain. Po kuna za source ya ba démon. Ba démon balekaka mingi na nzela ya wese. Bato mingi bakufa na maladie kuna na salle de bain. Kuna avant toutes choses. Olingo mata camion. Okiti na camion olingo kota bureau. Sambela. Olingo sa nini? Sambela. Est-ce que yo sambela toutes choses avant toutes choses? Akunda avant toutes choses faites des prières. Amen. Avant obelema na mère toutes choses prière. Mère avant frère aya prière. Balobi ki avant toutes choses faites des prières sauf terre. Prière na makambo nyos. Continue prière. Des supplications. Au salaka pe ba prière Seigneur ngana kokite. Nzambe sunga ngai. Soki na yo tembe na yeba ki yo te. Lokolo linga ke na yeba yo simba ngai ti yo komisanga na suka. Prière à supplication. Mikolo nyonso ezaka lelo toko chasser mais mokomuso ezaka ba prière à supplication. Seigneur na koti na kati ya bato ebele. Nazo ebele ko na sala te yo yako sunga ngai po yo musungi na kokamo. Po babi un enfant nous est né. Un fils nous est donné. La domination reposera sur son épaule. On l'appellera admirable conseiller, Père éternel, Dieu puissant, Prince de la paix. Mwana wana kumbi kombo ya bonzambe mobimba. Bongo soko mwana wana zana elongo akolongisa na makambo nyonso. Amen. Prière de supplication. Des requêtes. Des requêtes. Osambela pona bato ndenge mokambi apesaki atobondela pona moto pona boy. Il faut ça ba prière à requête. Moko musokoti kolala osambeli pona 30 personnes. Dimanche na opesa numéro na nga téléphone na ordre ya mokambi. Moko musu na za kuna na bikele journée ya lelo mobimba ezepo na bande ko nyonso bazalia na bandi ko sambela na bandi na bino na bandi na makambo tout. Wana za musalo nzamba apesi biso. Moko musu na koti pe pona bande ko mususu. Pona bande ko mususu ba mboka mususu comme ça. Ba prière à requête. Des actions de grâce. Natondi yo nzambe merci. Pona mokolo malamu ba television ko banda tongo tina tango action de grâce na ngango. Seigneur merci pour batelinga semaine mobimba. Action de grâce na ngango. O loba yango na maloba na ba prière, o moni sapé na ba acte. Soko biso tozana nzambe, Dieu doit se manifester visiblement. Ezate on azaka nzambe mais ozozanga mwa lipa ozozanga mwa boete. Nzambe azaka bongo te. Faut nzambe intervenir likambo no po na quartier ba ko sambela nzambe ya solo. Na ndako siko vandi ba ko na nzambe ya solo. Partout ozokende ba ko na nzambe ya solo. Soko ezoko matin vérifier marche na yo. Continue. Pour tous les hommes. Osambela ka pona bato nyonso ata moto yo inaka e. Difficulté na ba sœur na biso ezangim. Soko inika moto esili. Or que Bible lobi moini na yo pesa ima ya komela. Biloko ya kolia pesa ya alia. Tango yo zo sala bozo wa makala ya moto osa nini? Ocha alikuwa mutu na ye. Puisque vengeance eza ya yote eza ya nzambe. Dikela nzambe place mais tango soza ba innocent. Nzambe alakisa okaka 3 oini ba o 3 on bon na 7 yango yeba su bango ndenge ni. Sambela pona moto nyonso noko na oya lokaka yo bondela pona yeke nzambe est-ce ko sunga noko te aza reparti ko sunga te moto baza reparti amen bana nzambe amen. Pour les rois pona ba konzi mboka et pour tous ceux qui sont élevés en dignité ba o nyonso bazui lokumu afin que nous menions une vie paisible et tranquille. Oh.
pour yo mener vie paisible peu tranquille, sambela rapport na bato mususu. Oko mener vie moko paisible, peu tranquille. Quand tu pries beaucoup, tango ko sambela mingi, oko mener vie moko paisible. Amen balanzam. Continuez moké to katawana. En toute piété et honnêteté. Oko mener vie moko paisible et agréable. À toute piété. Ma belle inge comme la yo nzambe asukisi yango mosika po yo sambela rapona bato mususu. Luc 18. Tanga verset premier. Luc chapitre 18, nous revenons sur notre premier verset. Ok. Nous lisons ainsi au nom de Jésus-Christ. Jésus leur adressa une parabole pour montrer qu'il faut toujours prier et ne point se relâcher. Il dit, il y avait dans une ville un juge qui ne craignait point Dieu. Et qui n'avait d'égard pour personne. Il y avait aussi dans cette ville une veuve qui venait lui dire, fais-moi justice de ma patrie. Maman moko veuve pe azaki na mboka wana. Azui problème aye pa ya juge. Oko vanda papa. Juge longi sanga na likambo na juge lokola juge akipaka moto te. Abanga pe moto te asaka makambo ya lingi. Memere wana yega juge. Na ye longi sanga na likambo. Na de mama longwa. Abenga di mama wana. Juge tanga zoko ma bureau ayo kaka. Oui, entrez à mon abou. Maman oye. De mama bima. Mama bimi. Aye kote me pembeni ya camion ya juge ya zozela. Juge tanga zo taka na bureau alinga mata camion mama ye abi juge. Longi sanga na likam mama yo mama. Est-ce que vous avez mayele te? Hein? Mokonzi boyo zo te mise na nzela. Mokonzi akoti camion ake tanga zo ki mamango mama ke na tunnel. Akomi na porte ya mokonzi. Mama telemi. Mokonzi azo ki taka na camion mama ye abi mokonzi. Longi sanga na oh mais maman yo qu'est-ce qui ne va pas? Mokonzi akoti azoli na table tanga azoli ayo kaka. Oui, entrez akansi moto msusu ataka maman oyeyo. Abi mais maman yo qu'est-ce qui ne va pas au juste? Écriture lobi ke mokonzi moto yo abangaka motote abangaka nzambe te abi non. Nalongisa maman yo nalongisa epo atika ko déranger ngai. Alléluia. Continuez à déranger Nzambe jusqu'à ce que akokisa likambo na yo. Continuez à déranger ye. Continuez à déranger Nzambe. Lokolo zuina note continuez à déranger ye. Kino akokisa likambo na yo. Écriture lobi que juge ni que moto pamba. Alobi maloba bope apesi maman réponse na ye. Bongo ngwa Nzambe na ko pesa réponse na likambo yo te. Est-ce que tango mwana moto akoya kokuta kondima wana se Nzambe akuta kondima kati na yo. Nzambe ayoka ba prière na yo. Ba requête oyo mosali akopesa biso lelo e matalola moto na moto azwa réponse na ye. Betela kolo maboko makasa haleluya. Bien-aimé kaka nengo zobeta maboko totelemi likolo tolingi tobondela. Bien-aimé prier na biso apoko na lelo ezaka ko arracher o nyonso ya biso bakangaka. Ezala misala bambongo ba projet na biso nyonso bakangaka tozokene ko arracher yango na monde des ténèbres.
ozokende kobeta maboko ozobisa nzambe alongisa yo devant échec, alongisa yo devant humiliation, alongisa yo devant malédiction, devant échec botutu nyonso ya libota na yo. Nzambe amoponda alongisa yo ozobeta maboko banda koyebisa nzambe alongisa yo. Nzambe amoponda ajustifie yo liboso bandoki, liboso ya malédiction, liboso ya coutume ya libota ya famille na yo. Tobondeli au nom de Jésus. Bien-aimé, zala libre à kobondela, beta maboko. Maboko zobete zozangisa nzambe kimia. Nzambe avanda kimia tena maboko yo zobeta. Yebise humiliation eleki, benjire eleki. Lelo nzambe akota likambo na yo, nzambe a justifie yo. Bien-aimé, maboko nezoyoka na bien te. Nazolingo beta maboko. Eza problème à kolela te, mais eza problème à koyebisa ensemble. Le créateur de toutes les choses, Jésus-Christ akota likambo na yo. Ozobise pona nini kaka yo lelaka. Kaka nini pona yo basekaka kaka. Lelo ozobisa ensemble. Beta maboko bien. Mutu asambela na place na yo te yo moko sambela. Soki eza mpo na santé na yo sambela. Soki eza mpo na projet na yo sambela. Libota na yo sambela. Bana na yo sambela. Te bien aimé nazoka maboko ya mutu moko aza na kolera te. Nazolinga maboko na yo tango sobeta. Ozolakisa degré ya colère. Oyo osala yango mpo na problème na yo. Baseki yo mingi. Soki eza na bato basekaka eza kaka yo. Bato batiolaka eza kaka yo. Oyo balobelaka mabe eza kaka yo. Lelo osoboya. Lelo osobete maboko osoboya.
Bien aimé, bête maboko na yo. Ceux qui maboko na ne les ont dérangés. De quoi ça permet na yo te? C'est que nano maboko wana samba yo ki angote. Bien aimé, bête maboko. Boya nyoso wana. Pona ni échec kaka yo. Pona ni malédiction kaka yo. Pona ni kaka yo avança kate. Kaka pona ni yo simba kate. Ba promesse na yo nyose simba kate pona ni. Bondela. Bete maboko boya yango. Loba na boye échec. Na boye malédiction. Humiliation na boye yango. Toke. Mata. Matisa foi na yo. Matisa kondima na yo sele toke. Matisa kondima na yo. Okokufa te. Taki osombeli ndaku te. Osombeli kote ya papa mama lopango te. Taki okomi na age nzambe alobaka te. Ata bandoki basali ndenge okufa te. Nalobe okufa te otoke. Bien aimé, lelo libonde lezo changer vie ya moto moko. Oh ya babo shakaya. Libonde lezo changer vie ya moto moko. Zala concentré. Merci. Écoutez. Bien-aimé, le Saint-Esprit est en train de me convaincre aujourd'hui que bato bakobika lelo belé na pokwa lelo. Kobongisa makanisite. Il y a une force de guérison ce soir. Sois concentré là où tu es. Puisque tu vas sentir la mouvance du Saint-Esprit. Nayoki, puisque je n'étais pas préparé pour dire quelque chose. Mais le Saint-Esprit m'a dit, il y a quelque chose. Attends. Kolo Yesu ya kalelo. Kolo Yesu ya kalelo. Kangami sobisibo zali. Akalelo. Kolo Yesu ya kalelo. Kolo Yesu ya kalelo. Vous allez concentrer bisiko zali. Kolo Yesu ya kalelo. Seigneur, toi tu ne mens jamais. Kolo Yesu ya kalelo. Tu ne mens jamais. Kolo Yesu ya kalelo. Kolo Yesu ya kalelo. Frère, sois concentré là où tu es. Kolo Yesu ya kalelo. Tous ensemble. Kolo Yesu ya kalelo. Kolo Yesu ya kalelo. Eloko ya Kolo Nzambe. Yesu ya kalelo. Nzambe ya mawazo kita na pokwa lelo. Kolo Yesu ya kalelo.
Nazomona loboko na Nzambe ko toucher tous les mots dans sa malade na poko lelo. Kolo Yesu yakalelo. Kolo Yesu yakalelo. Kolo Yesu yakalelo. Kolo Yesu yakalelo. Babo shanda ya babo. Kolo Yesu yakalelo. Mekera babo. Kolo Yesu yakalelo. Sababu podi. Kolo Yesu yakalelo. Soko za malade yakanoki. En ordre, protocole yanoki. Les serviteurs. Kolo Yesu. En ordre. Kota na prière, kota na prière. Kolo Yesu yakalelo. Sababu podi. Kolo Yesu yakalelo. Kolo Yesu yakalelo. Sababu kamo. Kolo Yesu yakalelo. Kolo Yesu yakalelo. Sababu podi. Kolo Yesu yakalelo. Kolo Yesu yakalelo. Kolo Yesu yakalelo. Kolo Yesu yakalelo. Nazotindo kota na titi da prière bisiko zali. Kolo Yesu yakalelo. Nzambe zo visiter yo. A partir na yo. Atosaki na ndeko azobela. Lelo malade ezokenda. Kolo Yesu yakalelo. Salabi kama. Kolo Yesu yakalelo. Kamwe koki. Kolo Yesu yakalelo. Bikisa maladi. Kolo Yesu yakalelo. Salabi kama. Kolo Yesu yakalelo. Kolo Yesu yakalelo. Sababu podi. Kolo Yesu yakalelo. Kolo Yesu yakalelo. Samala merche. Kolo Yesu yakalelo. Kolo Yesu salabi kama. Kolo Yesu Onction. Ezokita bisiko zali. Sois concentré, bien-aimé. Kolo Yesu yakalelo. Yone sababu podi. Kolo Yesu yakalelo. Kolo Yesu yakalelo. Yone samala merche. Kolo Yesu yakalelo. Aikera babo. Yahweh, Kolo Yesu yakalelo. Bikisa babeli. Kolo Yesu yakalelo. Kolo Yesu yakalelo. Kamola babeli. Kolo Yesu yakalelo. Mon pépé Zokita. L'ange de guérison. On t'appelle Jehovah Rapha. On t'appelle Jehovah Rapha. On t'appelle Jehovah Rapha. Zambi. Zambi wa lilu lilu. Papa kota na prière. Kota banda ko sambela. Mama kota na prière. Pokolo wa mai. Chamakanda. Musa sawa mesoka.
Je te connais, mon Dieu. chilembi wanyeyo kolo Yesu yakalelo Reçois. Reçois. kolo Yesu yakalelo usaswame sukama nzamba moboji kolo Yesu yakalelo Reçois. Reçois. kolo Yesu yakalelo chilembi wanyi nzamba Reçois. moboji kolo Yesu yakalelo Reçois. Reçois. kolo Yesu yakalelo papa kangola babeli kolo Yesu yakalelo Reçois. Reçois. kolo Yesu yakalelo papa kango ekoki Reçois. kolo Yesu Reçois. yakalelo chilembi wanyi nzambi wa moyo mulenga wanyi usaswame sukama kasuika chini kelenga wanyo ukola butala mfuku nzambi wa moponji Jehova wanyi kafula moba mukombo murena wa marena kafula moba mukombo murena wa marena Yesu yakalelo kolo Yesu yakalelo papa bikisa babeli kolo Yesu yakalelo Reçois l'onction. na pokwa lelo kolo Yesu yakalelo papa kangola bakangami kolo Yesu yakalelo Yesu yakalelo Jehova kolo Yesu yakalelo ukola mutala mfuku samba moponji kolo Yesu yakalelo namoni babeli kolo Yesu kitalelo yo papa kabola babeli kolo Yesu yakalelo Yesu yakalelo kolo Yesu kitayo sala papa kambola miome kolo Yesu yakalelo kolo Yesu yakalelo napokwa lelo bikisa baermi kolo Yesu yakalelo chilembi wanyi samba moponji kolo Yesu yakalelo kolo Yesu moteme beleli yo papa kitalelo yo kolo Yesu yakalelo kolo Yesu yakalelo katabasinga kutima na pokwa lelo yo yakalelo musulwa maisi mwewa Yesu Jehova wanyi kasui kachini kelenda si mwewa Yesu Jehova pokolo wa maisi mwewa zamba moponji chilembi wanyi weyoyo chilembi wanyi weyoyo chilolu jalelu pweka Jehova yoyo esa bishimali maloku kema Jehova Yesu
Kamuna badi baswiki bwa Jehova Nzambe yoyo. Yeah, yeah, yeah. Kono Yesu yakalelo. Papa kamona babeli. Kono Yesu yakalelo. Yeah, yeah. Kono Yesu yakalelo. Papa sekwisa bakufi. Kono Yesu yakalelo. Chilembi wanyu weyo. Chilembi wanyu yo. Wakalama ya moye yo. Wakalama ya vitone yo. Chilembi wanyu weyo. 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 Lesa wanyu weyo. Chamakanda Nzambi wanyu. Jirani janelo njitima kwendela wenyi champion wanyu. Jirani janelo njitima tula kweba nsenda wa muntoyo. Nzambi uyakumbwa kujila kwa bantu siwe wa Jehova wanyu. Nahangi cha kwamba jingi ubingile ni chilembi wanyeyo. Nachwa kini menchi ya muda jingu ubingile ni chilembi wanyeyo. Chilembi uyaku ya mwitu ntwajila nyama Yesu yoyo. Chilembi uyaku bwana mwitu kwa chila nyama Yesu yoyo. Wakamla mopoji kubomba masiwe wa Yehova wanyu. Wakamubuija chilembi cha mioyo ya bantu Yesu yoyo. Kibaluka injingu bigla ngamba. Kibaluka injingu bigla ni chilembi wanye. Chilembi wanyu Yesu yoyo. Chilembi wanyu Yesu yoyo. Chilembi wanyu Yesu yoyo. Chilembi wanyu Yesu yoyo. Kono Yesu yakalelo. Pikisa babeli. Kono Yesu yakalelo. Kono Yesu yakalelo. Papa kamona babeli. Kono Yesu yakalelo. Yesu yakalelo. Chilembi wanyu yo Yesu. Chilembi wanyu Yesu. Chilembi wanyu Yesu yo. Sandu wakubeye. Sandu wakujule yo.
Kolo Yesu yakalelo, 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 Papa kangola babeli, Kolo Yesu yakalelo. Kolo Yesu yakalelo, Bikisa babeli, Kolo Yesu yakalelo, Kolo Yesu yakalelo, kangola babeli, Kolo Yesu yakalelo, Kolo Yesu yakalelo. Kolo Yesu yakalelo, Kolo Yesu yakalelo, Kolo Yesu yakalelo, Kolo Yesu yakalelo, Kolo Yesu yakalelo. Kolo Yesu yakalelo, Bikisa babeli, Kolo Yesu yakalelo, Kolo Yesu yakalelo, Salami kamwa, Kolo Yesu yakalelo, Kolo Yesu yakalelo, Bikisa babeli, Kolo Yesu yakalelo. Chilemi wanywe yo yo Yesu, Chilemi wanywe Yesu yo yo, Chilemi wanywe Yesu yo yo, Chilemi wanywe Yesu yo yo, Saba mopo, Chilemi wanywe Yesu yo yo, Jehovah, Chilemi wanywe Yesu yo yo. Kolo Yesu yakalelo, Kolo Yesu yakalelo, Kolo Yesu yakalelo, Papa Bikisa babeli, Kolo Yesu yakalelo, Kolo Yesu yakalelo, Yesu kangola bakangami, Kolo Yesu yakalelo, Kolo Yesu yakalelo, kangola bakangami, Kolo Yesu yakalelo, Kolo Yesu yakalelo, Kolo Yesu yakalelo, napokwa lelo Yesu kangola bakangami, napokwa lelo Yesu Bikisa babeli, napokwa lelo Yesu pambola mabota, napokwa lelo Yesu sala bikamwa,
Na poko lelo nzamba mobondi bikisa babelo. Kolo Yesu yaka lelo papa salanga bikamo. Kolo Yesu yaka lelo. Kolo Yesu yaka lelo. Kolo Yesu yaka lelo. Kolo Yesu yaka lelo. Yone zama mobondi. Kolo Yesu yaka lelo. Kolo Yesu yaka lelo. Papa salanga bikama. Kolo Yesu yaka lelo. Yesu akujinda mana pakwenda Okonoma ya moye Yesu chijama ngawani Uyakuja mama ujamfuma Yesu Jehova wani Bandashila wanye Yesu akubila jabolu butoni Jilonu jangebeji tukubikila bandashila Jehova wani Yaba ifuma kulanzani yepoa ujuwenza bwalulelo Jini jitushibwa nzamba mponji ujuwenza bwalulelo Jini jitushibwa mpandajila ujupandajila mumoyu wa mutulelo Jini jitushibwa ni pandajila ujupandajila mumoyu wa mutulelo Wakubikila jabwalo yepowe nzambi wayi Wenji wa bishimani malwa kukema siwe wa zambi wani Wenji wa bishimani malwa kukema zamba moponi Kolo Yesu yaka lelo Kolo Yesu yaka lelo Mukombo murena wa marena Lesanga fulamoba mukombo murena wa marena Shilembi wanywe Yesu yoyo Shilembi wanywe Yesu yoyo Shilembi wanywe Yesu yoyo Shilembi wanywe Yesu yoyo Shilembi wanywe Pandashila wanywe yo Pandashila wanywe Chimpinga baloji muchanda Jehova mpweka lelo Chimpinga baloji muchanda Nzamba moponji mpweka lelo Mubanjila kumikuna nzambi wa moponji mpweka lelo Mulajila pa mashika nzambi wa la merge mpweka lelo Pandashila jilolweji uju pandashila nzambi wa moyo mulenga wanyi Uyakuja manga, uyakuja ni mfumo wa Jehova wanyi Tunga kubikila ni chijamanga nsenda wa muntu wanyi Pweka jilolweji tujineba jishinga yo Pweka jilolweji tujineba jishinga yo Yeso Kafula moba Jehova Murena wa marena Mukombo Yeso yo Chilembi wanywe Yeso yo Chilembi wanywe Yeso yo
Chilembi wanyiwe Yesu Joseph nanga yo. Chilembi wanyiwe Yesu Chilembi wanyo yo. Chilembi wanyiwe Yesu Chilembi wanyo yo. Chilembi wanyiwe Yesu Chilembi wanyo yo. Sambi wa mujulu musomba mujulu jitumbuka simwe wa Yesu Kolo Yesu yakalelo Papa kambola makamami Kolo Yesu yakalelo Kolo Yesu yakalelo Yesu bikisa babeli Kolo Yesu yakalelo Kolo Yesu yakalelo Yesu kambwe kokie Kolo Yesu yakalelo Yesu yaka tovande Yesu yaka tovande Nabongisi motema Yesu yaka tovande Natiki mokili Yesu yaka tovande Natongelonga kuna motema nanga yo. Naboyi masumu papa yaka tovande Natongeli ondaku na bomo nanga yaka tovande Yesu yaka tovande Nacheli omesa papa yaka tovande Natiki nyonso ya mokili Yesu yaka tovande Natika orgueil Yesu yaka tovande Motema eza na posa na yo yaka tovande Naza wana disponible Yesu yaka tovande Chasseur na ngai Yesu yaka tovande Okotaka na zamba bisika batu bakotaka te nzamba moponzi Oyelaka nga oyo naza nango mposa nzamba bikamwe Yango nabengaka yo Yesu Chilembi wanye Yango nabengaka yo papa ye Chilembi wanye Yesu yoyo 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 Kolo Yesu yakalelo Kangola bakangami Kolo Yesu yakalelo Kolo Yesu yakalelo Salaka bikamwa Kolo Yesu yakalelo Yesu yaka tovande Yesu yaka tovande Nabongisi motema na ngai yaka tovande Nabongisi motema na ngai yaka tovande Natika masumu papa yaka tovande Nafongola motema Yesu yaka tovande Nacheli okiti papa yaka tovande Naboya mokili Yesu yaka tovande Chasseur nanga Yesu yaka tovande Chipinga baloji muchanda yaka tovande
chipinga balo chimuchandei pangwa mananga wanyi senda wa mutu yoyoyo mukujwa bisonji bya bantu chanza nkupula bisonji wanye Yesu bwanga bwa bunduwe silembi wanyi we Yesu yoyo. Tobeti maboko makasi lisusu. Est-ce qu'on peut donner le micro rapidement ici? Amen. Papa Talabato Koto Kunana. Je vais prier aussi pour vous. Ah, venez rapidement. Au nom de Jésus-Christ. Reçois la puissance de Dieu. Reçois. Simba Yohana. Reçois la puissance de Dieu. Au nom de Jésus-Christ. Je te déclare libéré. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Côte sa vie. C'est moi. C'est moi le problème. Bonjour Kanen. Ça va? Nicolo. Beaucoup. La côte civile. Zambé a réparé, a restauré au nom de Jésus-Christ. Amen. Merci beaucoup. Amen. Papa, vous pouvez écouter le matin? Chamiko Loba. Na telemanga avec beaucoup de difficultés. Pour la telemanga moko ça passe il faut passer bangai. Mais na moni que na teleminga moko. En plus de ça, n'a pas résisté côté là pendant au moins 5 minutes. Mais au thème le 5 minutes. On a ça le 5 minutes bandana bandai. Est-ce qu'on peut encore prendre ce thème? Oye nani? Yaki na Maman Matadi. Tozalaki mercredi. Ah, maman moko Matadi boy. Yesa zongaki mais na ye na madame azakuna. Madame oyo. Madame oyo yekusa no kotona. Nazomona sengo na otepo ya madame ya moninga. Igo. Madame, mobana kwa kotelema 5 minutes te. Atelema te. Mais yo na telemi ba minutes ebele wana. Namoni. Omoni? Namoni. Beta maboko pona Yesu Kristo. Bouti wapi? Bouti matete. Osala kaneni papa? Na sala kana OCC mais depuis Tiami combien? Na sala na OCC mais depuis un certain temps na kelike sou musala te. Pona malade. Mais na zaka membre agent na musala wana. Okozonga la musala na kombo na Yesu Kristo. Mais okendaka pe hôpital? Hôpital na kendeke. Okendaka ba kiné? Ba kiné mais na katango po ezo simba bien te. Simba te hein? Kiné mo bosaka na combien? Kiné moko lokola système de foot kango mais so inga na supporter nga moko na foot ka $3 na ba bato to yebani. Bato yebani hein? Mais kiné ngo pe sali déjà presque 2 ans ici mbakate. 2 ans ici mbakate. Aina yoki pe kanda na kati yango. Okati. Siko ya kiné alelo yela nga combien? Beta maboko pona kiné ya Yesu. Lelo nga combien? Kiné Yesu lelo nga combien? Kiné lelo. Na lobaki na kopesa eloko te soki na meko pesa eloko on dirait na flatte nzambe selo ngai. Wana lokutana bino wana. Bayaka kotala prophète maboko pamba te. Amen. Amen. Préparez nga kiné ya lelo kozala bien. Mais Nzambe asabiki si yo. Oui. Amen.
Le fait qu'il a télé 20 minutes à s'habiter. Et puis, pendant qu'il y a prière, Ok. on va makarate. Bon, on a évité ce qui n'a pas mis Ah, bisous pour ça, programme écoute, baki makaka. bon, d'abord, on signer présence. Beta maboko pour la présence. Maman pèse église mbote. Zwamiko. Bino boloba kuna ba pasteur batalokuta akwa mikolo ba pasteur ba sambwe. Ba pasteur na ba pasteur mabe. Awa miracle ya koyoka nezalaka te. Ah, bozobeta nakosi. Banda to banda miracle est-ce que modasa zongawa? Oh papa otokana kiboy te. Awe zabongo te. Zamba zaliawa. Est-ce que papa na yebi yo? Na yebi yo te. Première fois na mono kaka lelo. Yo mona nga na télévision. Loti na nga ta barobato na bino ya matete kuno. Zambe na ngai apambola yo. Oso biki. Mama kombo nani? Mama Christine. Mama Christine. Papa Lando. Couple kitoko, hein? Beta maboko pona couple kitoko. Papa Sobiki. Sobiki. Kenda yo maboko no fona pa. Tango asoka na tobedo skis maboko. Kenda. Motako symbole susute tokei. Beta maboko pona Yesu. Ah, beta maboko zotale pa koya. Beta maboko. Amen. Merci beaucoup. Amen. Et puis papa oyo banda ya na yo kaye boite. Leo na yo ke lo mususu. Ah. Évangéliste, hein? Ministère évangélique, hein? Ah, non, ça là qui bien. Est-ce que vous avez yango? Kitoko makasi. Est-ce que vous continuez quand dimanche il y a prière? Continuez quand dimanche na vous clôturer nango. Amen. Nous avons déclaré que yoka okukufa te. Alobi. Alobi mukolo ya nini oyo kita ekitaki. Mukolo ya Pentecôte. Nana salaki wa nani? Pierre, n'est-ce pas? Po batuna kito sala nini? Batuna nani? Mais bakangi Pierre. Pierre monsieur silaki te. N'est-ce pas? Et s'il a quitté, il a fallu que le même Pierre a qu'il n'est pas un nani. Connaît ça qui juif? Païen. Il y a qu'un mot qui s'appelle Pentecôte et pas nani et pas na ba païen. Nazo ye bisayo. Ta que mission zamba chakati na yo. Et s'il a noté. Ata bando kiama tonge a lokola ma basangani. Ya Kinshasa basangani. Na lobe kokufa te na kombo na Yesu Christ. Yo kabiso bate kote to kende koluka. Pio ekoti na karkwa. Koti sa yango. Nde place ngala kiko pese nzete na bitumba nazo zuwa ekosila mukolo moko. Aloba ke tumba maleke ekosila pika drapeau. Les malheurs atteignent souvent et l'Éternel sokolongi le silité. Ata obale silité. Obali bien. Po bota e komilikam. Oboti po bana batanga e komilikam. Bana po batanga pe e komi problème. Moi natangi po azwa diplôme e komikam. Azu diplôme mosala e komi likam. Mais ya motu ya kaka tokolonga na kombo na Jésus Christ. Non.
Telemo pesa offrande. Telemo pesa offrande. Merci beaucoup. Telema sikoyo. Toboke na papa ya awa kenotika kuna église. Topesa sikoyo gala tuboka awa na chanti awa. Telema noki en ordre. Telema pesa papa. Zamba pambola yo. Merci beaucoup. Zambe apambola tout le moto atie maboko na panier. Na moto azuite papa kanisa bango baza na posa kopesa. Pambola église la merge. Yawe posa na ngezali ke mobola azala kati ne sikote na kombo na Yesu Kristo. Mote ya lobi ke soki ya soto za kosaela yo. Mabiloko ya mike kozanga mwa madesu makayabo na ndako. Ekosila na kombo na Yesu Kristo. Tika ke mwange oya bimela ki Pierre na kati ya boloko. Ata batie ba sentinelle ba semeki na yo. Atie ba sentinelle bato ya quartier na yo. Moto moko te akotouche vi na yo. Zambe na lola abatela yo. Pe azobi miso na boloko nyonso au nom de Jésus-Christ. Posa na bango zali ke ozwa mbongo te. Posa na bango zali ko somba lopango te. Posa na bango zali ke ba no bazala bien te. Abongwani te, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Lolenge moko salaki na Pierre ekozala lokola ndoto. Tika ke Nzambe akamwisa yo. Eza lokola ndoto bakina balobaka kobeta libaku na zelo okokamwisa bato na kombo na Yesu Kristo. Amen. Beta maboko pona Yesu Kristo. Amen. Nous sommes arrivés à la fin. Conseil na kopesa na bato bazola na ngana internet soko zo ya prière awa eza bonganga te. Soko ye yaka na attitude ya prière. Oko risque oye kotala ka bato miso lokola pai au moni lokote. Puisque tout ça va magicien te. Il faut connexion zala pour Nzambe à se manifester. Amen. Je suis persuadé que Maté alelo et révolté mutu. Amen. Avant ya kosala nyonso, il faut bondela. Amen. Avant ya kokende douche sanini, avant même kosala rapport na moso sanini, puisque na rapport pe batu musu bakufa. Amen. C'est la parole de Dieu. Il n'y a pas de tabou dans Makambo. Ça dit qu'on nous amène à un niveau pour comprendre que la prière est indispensable. Ok, qu'on soit na douche, tout maïke kocho na mutu mutu akwe attention. To bika akana ngolu na za. Alobi sus exemple ya mama wana zalaka mobola. Juge wana zalaka alembaka mama te po mama zaki kitoko bezaki na mbongo dérangement. Loba dérangement. Loba mbamba. Kaka ndenge zoya awa. Ata otala miso ya songe tala ngai. Kaka ndenge zoya na lokola mbamba wana. Juge wana kolemba kopesa solution na kombo na Yesu Kristo. Akolemba a exagéré. Papa na somba lopango. Na tongo papa na zo lopango. Papa na lembi via locataire. Déranger ye. Na pema te likamoni bo. Zwaka si mapango ngong pona pema.
Tika ke kokisama na vie na bino na kombo na Jésus-Christ. Nous sommes arrivés à la fin. Venons très nombreux le dimanche. Évangélisons. Bien-aimés, nous sommes une église à Nzambe Makasi. Mais ce que l'église a kola mingite eza faute na biso tozo évangéliser te. Mon ab église kutu batu bana Nzambe te makambo lokuta tala batu. Ba okende kuna kosa bango na mafuta ba mai mais awa mafuta ezate kaka Yesu na Yesu. Amen. Ça fait 6 ans tozali awa. Bato babiki awa na ba maladie to ebite. Moye pe kotanga ezate. Nano toyoka pe mutu moko ya teke no mopondi toyoka na yeke zwa $5 te. Awa makambone kozala mukolo moko te. Na koyi ko ede Nzambe mukolo moko te. Alobi que les dons finiront, les langues cesseront. Soka alobi que esila. Na koyi ko forcer Nzambe te ko ede non. Joseph, tu t'appelles Joseph, n'est-ce pas? Les gars ont moins 20 moko. Surtout qu'il y a une église où on a consacré qui est malade. Et bandi bon. Afanda. Il fallait que tu n'aies pas masangana babu ba pembe ambila. Abenga ngana ya pe aba no saba vanti. Non. Akozana ngati na kukufa ne lokolo liza kufagina. To kukufa ne ti ndenge liza kufakina yi. Wako salere na mikwa na ngai. Aye ko sala ba vanti na kombo na Jésus Christ.